Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Oh, libaya mosikle touti tokutana oh, nakangi yo lelo ah. namoni na bamatos na bamatos boye hmm, mosikle uti nano boye ape mosala na ngai tozo bose bose ozwaka ba surprise ozanga grand producteur paris borel paris borel ah mais moto balukaka ti Ah, à suivre. C'est la rumba reconditionnée Paris Borel. Bino boleki kaka na kikala kasi na kilelo bokodoka. Bonsoir Paris Borel, lelo toye ko surprendre na studio, tomoni ozo préparer pesa biso nanu euh, préparation oza ya nini lelo Paris Borel na kati ya studio to toyeba nanu. Bonsoir, bonsoir à tous. Euh, image de la nango surprise te donc euh, nazo préparer un acoustique euh, donc euh, naza ko customiser ba chanson oyo ba dédicace ngai na modèle yango na façon na ngai yango donc nazo travailler hmm, nao travailler yango donc eza naobeta mwa acoustique moko kaka boye ya ba 5 6 7 minutes bokozwa comme ça bocomprendre eloko nini oyo naosala acoustique ya 5 6 7 minutes est ce que ekokoka na banzembo nyonso ozoloba nake yo bayemba yo 7 eh, minutes eza moke te kopesa bato kaka 7 minutes ya acoustique aperçu modelé diminué et puis na opesa yango mwa couleur moko ya rumba borel donc euh, ezwa mwa reconditionnement mpona ezala goût elengi agréable à l'oreille oh, monsieur borel mpona baterme moko boye nayebi te par rapport ya musique yo ozosala toyebaki yo producteur mais lelo okoti na kati ya makambo ya loyembo est ce que loyembo yango na acoustique ozolinga opesa na bandeko bakosepela nango to eza kaka obeta yango kaka mpo na plaisir kaka edino image nga aza musicien inné nayemba ntango nazalaka na zero mois na libuma mama na ngai akapela ah! beta suka na kapela ata nabotama oui. donc akapela oyo mokili ezelaka eyoka eh, yango wana bakoyoka yango mama ata nabimaka nayemba na moins de un mois bongo soki mpona kosepesa bayo basi bakoli baoyo bakoli bozila bokozwa reconditionnement paris borel après bokozwa borel chante borel par borel nakobwakela bino mwa trois titres triple b après bokozwa borel revisite la rumba congolaise sur les traces de olympia po tokomi sikoyo place wana lelo oyo nungunungu ekomi eza kocircule paris borel na olympia vraiment baoyo kutu babanda miziki liboso na yo mpo babeta basala mwa minene baleki kutu na olympia te mais paris borel yango aleka mama na olympia eh, bato oyo kutu oyo osalaki lelo bafulama bayebana mpo bayemba yo mpe balekana na olympia wana te mais ezoleka yango na nani aza nsima na yo edino balobaka la force de celui qui croit en dieu résiste dans sa foi la force de celui qui croit en dieu résiste dans sa foi pour découvrir mokili il faut tambola donc nga na kaka artiste na kati ya baartiste ya maison ks prod ks vision ks prod ks vision atie bamoyen abi paris borel sur les traces d'olympia et puis je suis entouré avec ba grand coach moyen natanga kombo te bacoach masqué grand accompagnateur ba grand rumeur on travaille qu'à deux hein. Mais tobimisaka misala ya bato ebele. Vous comprenez? Donc, nayebisi bino bango baleki ngai na kikala me na kilelo bakobandela. Alors tosolola soko kilelo, donc baleki na kikala, kilelo bakobandela. Paris Borel, vraiment acoustique nanu toyeba nanu acoustique eza pour quand? Donc etikali kaka bafiche, tobeta baclip, tobwaka. Mais annonce ekozala na RTNC, bakozwa yango ya mobimba. Après, après bakomona yango na baréseaux sociaux partout, de gauche à droite. Mais baoyo balandaka musique te, botalaka BFM mingi, bomona jingle. BFM TV. BFM TV. Oyo totalaka, oyo epesaka bainformation. Baomona jingle ya Paris Borel. Ya. Amettre bino en défi, botalaka mingi BFM, bokomona jingle ya Paris Borel. Alors Paris Borel, to toyeba nano sikoyo mpona date ya Olympia, eza kaka na année oyo to okoloba nano date te? Fin de l'année. Fin de l'année. Baozwa yango yaka mpe kaka mokolo ya feti, mokolo oyo esabotamaka mpe mokolo Paris Borel akobanda bafaire. Abanda bafaire. Mais bobongama, so bobeti sala na vanga te, ah, c'est votre problème, hein? Ah, donc mettre bango en défi. Si. Paris Borel. Si. Kaka Paris Borel oyo toyebi ke aza kosala biso baévénement minene na basale moko boye oyo nano bacongolais basala te. Lelo Paris Borel akomi moyembi, toloba nini? Ezaka do moko inné et se ressuscité, c'est comme un volcan. Omoni volcan, soki efandi, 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 suka nango kaka érosion esalamaka. Donc aza volcan. Nabeta kapela na bomwana, nakola na bar, papa na ngaka na bar, banzembo nayoka yoka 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 yoka. Coach masqué new ayebisa bacapacité na ngai na comprendre. Au début nango tepatepa na voix, mais sikoyo na comprendre voix na ngai. Ah, ocomprendre voix na sikoyo? Aya. Alors na baleki oyo nyonso lelo bakoluka nzela mpo bamimonisa na mokili, mpo mokili mpe eyeba bango na ndenge osala na bandeko oyo bayebana mpe baza na chance te? Non. Oyo moko ti makambo yango. Non, nga aza yoka Pef Dadi, artiste, musicien, chanteur, producteur, homme d'affaires. Donc voilà, la maison est là, ça eproduisaka bato nyonso. Soki oye projet kitoko, tokobwaka yo, tokoproduire yo. Mais Paris Borel mpe azosala na nzela mpo na kati ya KS Prod toza na Selezino, mec d'ici. Na kati ya KS Prod toza na Ntengu Dimenga, le prophète José Cartouche. Na kati ya KS Prod toza na Monoro Joboke. Mikolo nazo négocier na signé na grand accompagnateur musicle musikasika, akota mpe na kati ya maison mpo na yoka babiloko na eza kitoko. Donc akota soki administration kaka esololi, mpo musicle asengi cher mpo tozwa ye. Ah, asengi cher mpo na yokaki eloko wana abetaki des fois kota na maison, mais to négocier kaka côté caché. Eloko yango abetaki ezalaka 3 minutes de dosage, non? Ouais, 3 minutes. Ouais, est ce que aya kosenga loboko mpona Te, ye asengaki loboko te. Nga nafanda ye Yo naluki ye. Nga naluki ye mpo nafanda ye kaka na TikTok, naotala kaka eloko wana ezobeta. Donc eningisi mpe eloko yango inspire nga. Mamo na nasololaki na agent na ngai, bakontaktaki ye, mais bacondition eza nde mwa makasi. Bo yango tokosolola, so tosololi bien, asigne mbala mwa makambo ekei. Mbala mwa makambo ekei. Eh. Alors mpona baoyo nyonso bazolinga ba eza kaka côté religieux, côté balobaka musique profane to na religieux aussi, soki bandeko oyo bazo oyo baza ebele na nzela na ngai, baza ebele oyo bazolinga ba bamimonisa, parce que bazosala mais neti ezosuka na nzela, bayebi ke Paris Borel peut-être akosala quelque chose mpona bango ndenge osala mpe na bawana. Bon, mpona bamusique religieuse, nga baka musique ya Nzambe ezalaka te, mpo Nzambe asala musique te. Oyo tobetaka eza kaka musique, mpo biso na bango tokotaka studio moko, torepetaka esika moko, bacomposition ndenge moko, tobetaka mpe kaka badanse ndenge moko, sauf kaka bathème ekesana, sauf kaka bathème ekesana. Bango bakenda na biso plus na thème éducatif, biso tokenda mwa bathème d'amour, bamisu bakendaka na bathème ya nature. Mais espace eza nango pour tout le monde, hein. Eza nango pour tout le monde. Paris Borel azoye musique ozosala eza musique ya rumba to eza musique tokobenga ngo nini? Epa mosusu bato basali barumba trap, bato basali barumba tokos. Paris Borel asali rumba nini? Oyo ezali rumba Borel. Rumba Borel. Donc Borel asali ye rumba. Rumba Borel. Eza sikoyo na bajardin. Bon, eza barumba rappé, hein? Rumba rappé. Do rumba mo rappé, donc ozomona ke donc moto azoyemba neti azorappe, ma azorappe te, ma azoyemba. Azoyemba neti alingi oyemba te, ma azoyemba. Azoyemba. Eza ndenge wana. Mais moi extrait tokobwaka, tomeki kaka tobeta mwa classique, hein. Mais ntango album obima, bodécouvrir bacapacité. Alors bandeko nyonso boti kolanda mwa interview oyo, tokolakisa bino bililingi oyo monsieur Borel auti kosala na studio, bomona comment il est capable ya koyemba mpe ya kosalela bino acoustique to ya kosalela bino album oyo azosala. Toyebi te sorti album ebimaka. D'abord, il y a dit reconditionnement Paris Borem de Robima avant. Après, en haut, moi, trois titres me Robima. Mais n'oubliez pas, on a un titre Word. Hein. Pour surprise, il y a dit, hein. Donc, on a aimé na français, bah, aimé na français, mais français, on a aimé. Ils ont l'accès na sali 40 ans na poto. Bien sûr, on a. Bien sûr. Pour tout le monde, français, on a un hein. Ah, on a français lingala, lingalanisé. Français lingalanisé. Nga so nayembi français ya Molière. Ya nuance. Voilà, maître bango hein. En défi. Bon, bika on met ça la côté, mais c'est pour la mettre bien en défi. En tout cas, vous allez fort pour boyer Mbappé le rôle hein. Français ya Molière. C'est ça. Alors pour la reçu ça, okoloba nini na bandeko nyonso bakolanda interview na maison ya Paris Borel? En tout cas, mpona osukisa, ba big dédicace na bato bazosoutenir ngai, neti ba Angèle Ombolo, femme Android. En tout cas, merci na soutien na yo ndenge ozosimba baaffaire na Bijou Limousine de Monaco te oyebisaka na komata marche de Cannes, hein? Bijou Limousine de Monaco, et puis na Amanda la Duchesse, surtout, surtout, surtout à ma femme, moi c'est Nabala trois fois, fille Sol de Borel. Sans yo, je ne pourrais pas être ce que je suis aujourd'hui. Et grâce à toi, tu me tolères, tu m'acceptes dans toutes mes bêtises, dans tout ce que je fais, on vous a toujours derrière. Donc, en tout cas, le bonheur. Moi, j'ai trouvé la femme, pas une femme, mais la femme, fille Sol de Borel. Na premier au mariage, monsieur Sasuka. Na olongolo komba Joboke, okoma kosi. Oh. Banda kala wana. Non, les trois mariages tosala yaki religieux, islamique, coutumier. Sikoyo tosala ya mairie et il y aura 30 personnes, hein. Le reste, contactez-vous chez Idino Image pour bolanda direct. Wana alongole kombo ya Joboke, akoma kosi. Ye na Joboke alliance esili. Merci, monsieur Paris Borel, monsieur Kosi Kosi Malto, qui Toutou Katia, ça c'est mon nom, mon nom de scène, Paris Borel, Toutou Katia. Veuillez comprendre Toutou Katia, il faut que nous un dictionnaire, il y a encyclopédie, il y a beaucoup ya Congo. Dictionnaire encyclopédie, il y a beaucoup ya Congo. Bon, marambeza kuna. Merci. Fabrica Japon, faut jamais imiter. Anakoma kolata bapièce karayoji, faut jamais imiter. Maso ekonana loseba ebeti ayawa ata sango ya pamba fiso lelo deborele. Na préféra nanga bafabrika Japon, po jamais imiter. Anakoma kolata bapièce karayoji, po jamais imiter. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, chicote bango.